Bayindo totelema esengo pesa ko mbazo solo bandako na bino pe wona bozwami tanga bozomo na biso bozaka penza na esengo bolobi ete tolingi toyeba mai o toyeba kite bayindo totelema tina na ngombe yango wana na kati ya mboka Congo eza na bato moko boye soki bato bazotambola bazokende boye bango bazongelelaka boye soki bato bake a bango bayaka na b soki bato bake na b bango c bakoko baloba soki oke na mboka okuti bato bali kobina na gauche yo mpe fo bina na gauche kasi bango bakuti bato na mboka bazobina na gauche bango baye na droite soki bakuti bino bazobina na droite bango baye na gauche biso nyonso toyebi ete mokolo oyo toselebraka kokende kotala bandeko na biso tokabwana na bango na mosuni oyo tolobaka bakufa ezalaka mingi le 1er août nde ezalaka ke ndeko soki akufa bokabwana na ye na mosuni epai wana torandaka bango visite na balilita na bango kasi kokamwa religion africaine ya ye atiki yango le 1er amemi yango le 3 tina nini pona nini kaka soki bato bazomona leloko boye religion africaine fu mokusu quand ozobela religion africaine mingi tozomona mokonzi na yango eza fu mokusu ke muzala pana na ngola longo na ba chef spirituel baza kuna na kati ebele kuna bango bazomonelela bamakambo ndenge moko te na bayindo nyonso bayindo bake célébrer ngo le 1er bango ba célébrer ngo le 3 bayindo bakolobaki moto soka kufi ake libela bango bakolobaki moto soka kufi azana tina de toza biso moko te na mokolo molelo toza na moko ya bapanzi sango ndeko Ndombele Botale oboyebi ke mokolo na mokolo azosepelisa bino na baargument azokolisa bino na baargument oyo bango bali koyanolaka mokolo na bakestion na biso nde na bango tozokoba na bango susu masolo na biso na mokolo molelo ndeko Ndombele mbote na biso mbote ndeko na ngai tambi mbote pe bandeko yonso badwi bongo libaku ya kolanda biso na mokolo molelo ndeko Ndombele na mokolo soki na yambi yo na plateau na insista toujours na eloko moko bozo défendre beaucoup comme nécessaire beaucoup wana bino bolingaka yango te bokuti bato zobina na gauche bino boke bobina na droite bokuti bato zobina na droite bino bobina na gauche mokili oyo yo fumukusu ya kuti bato na kati na mokili oyo akuti ke to célébrer le 1er août et pas wana ezaka journée ya bandeko bato kabo de bono musuni oto bengi bawe tokendaka ba cimetière bino tongo boye bokomisa ngo le 3 bosuki pe kaka wana te biso toyebi ke soki moto akufi et s'il y a quelqu'un qui a fait le jugement dernier, il faut rejoindre Bango. Bino bokoya wa moto soka kufi ko maka influence ko maka malamu na bomo ya bato. Vous avez noté que bozo ko mburier vraiment population na ba niveau nyonso po et mon na bino eza ndenge moko te na bato na kati ya société maloba epai na bino ndeko Ndombele. Matondo ndeko tambi tango mwa mingi na yaka na manaka ya bino awa bayindo totelema émission kitoko ye ezali kolandema mwa mingi bokolobaka bakoko balobaka soko kei na mboka okuti bazali kobina na loboko ya mwasi bina na loboko ya mwasi yo pe bina na loboko ya mwasi kasi biso kei na mboka bato te me bato bayei na mboka na biso nde balingi bakumbela biso mabina kasi bango nde bayei baye kokuta biso na mabina ya biso bango nde bakumbi mabina na bango ba imposer biso mokolo mosusu kenda nde pai na bango kende pa ya baloposo pembe tuna bango loba ndenge nini bino boya bokuta biso na mabina mosusu bino bolingi bokumba biso na mabina mabino bino bolobi awa biso tokendaka na sens contraire ne songanzila lokwa bato bakendaka na bikinda le premier août biso kele toi te biso kendaka bikinda tango yonso jwe occasion et pas ya biso bikindeze ndenge to petolaka ndako ya biso tozeye kufanda ndenge to petolaka pe bikinde sika totika banzoto ya bato ndeko bolibi sitango zolo ba bikinda ebele vraiment ba téléspectateurs cimetière na bongisi yango sur la biso te folo belaka na langage ya cimetière pour moto mabina yango kasi yango bakumbela bino te mabina yango bakumbela bino soko balobi cimetière nde bato baye biso tokela na bisi bango bakoma kobenga ba cimetière na bango bikini te nyonso bango de bakumbaka ba imposer et pas ya biso ezena mokolo moko te na mbula oyo tolobi mokolo boyende sengi na biso kokenda cimetière te soko na fandi mikolo surtout na période ya mbula na yebi ke mbula ezeko noka matiti ezangi tina e na bokonzi ya biso soko bakambia ya lelo ya mboka na biso ba yebi même pas tina ya cimetière eze fulu cimetière eze zamba te biso tokokendaka na cimetière
ombalombala mibu mitangemi te mikolo mitangemi te ntango nyonso tofandi tomoni ke lelo fo tokenda kotala ndeko na biso tata mama yaya leki mwana oyo totikaka lokola azalaka cher tobaka être cher kozala moko ya talo pene na biso tokoki te konéglige esika totia nzoto na ye yango ntango nyonso biso tokokendaka tozali te bato oyo bazila date oyo loposo pemba imposa 1er août lobby avant tokoma le 1er août ezaka laisser les morts enterrer leurs morts avant tokoma le 1er août moto soko akufi akomi esprit de mort soko loti meme mama na yo bozalaki na ye malamo soko loti ndoto na ye akomi démon pasteur fois tia o loboko wana après avant le 1er août tokamwaka le 1er août tango bato bazali na nzela oyo ezali na bacimetière bato ya kote ya mbetseke bato ya cimetière ya kitambo bato ya kote ya nzela aéroport kuna mokolo wana transport ezalaka te na bango bapasteur na bango badiacre na bango soko babishop soko banani batitre bamipesaka bango nyonso bakei na cimetière toyebi te le 1er août esengi bamore bakosantere lisusu te entre eux le 1er août bamore wana balongo esprit de mort le 1er août ekomi mokolo ya malamu mpo loposo pembe na impozaki to ezeye kaka laisser les morts enterrer leurs morts mpo nini oyo ebongolaka le 1er août ekoma malamu bakenda kotia langi to peinture na batombe ya bandeko bakenda kolongola matiti na batombe ya bandeko bakenda kokombola pe bakenda kotia moto atezaka pe mwambe bandenge batiaka moto mais nini oyo elingisaka ke le 1er août bato bacholaka bato bafingaka kaka mokolo wana ekomi malamu bakei te tokendaka sans contrôle po mabina oyo babinisi baindo lelo eze mabina imposé bato oyo balakisa biso mabina wana bakokaki kolakisa biso te po bango bayeke epai na biso bakutaki biso tohonoraka bamoro na biso mais soko lelo tozali kokuta banzoto ya bapharaon oyo bavivaka avant Jésus oyo bavivaka avant Abraham botala ndenge babongisela bango pyramide bomonaka bango yonso bisika bakunda bango ezalaka na bajar d'or toyebaki tina ya nzoto ya moto bato wana bazalaki tol massacre banzoto wana ezalaki na niveau élevé ya bonzambe tokokaki konéglige yango te ntango loposo pemba ye ya bandi koboyisa yo ya yo po andimisa yo ya ye mais nano ntango tobelelaka yesu akufa te ntango tobelelaka abraham Moïse bazalaka ba bokeseni ezali bango bazalaki plus mingi baserviteur ya nzambe ata soki tobeleleli bango inconvénient na ndenge ya mabe kozala te tandis que ntango ozolobaki ndeko no akufi ndeko nanga kobelela ye tokabwani na ye te tokabwani na ye ndeko ndomele donc yo ndongo oza mpenza bongo naloba mpe ezali lelo mpo osalaka yango ya kobelela bato bakufa bato batalaka biblia on dirait bamonaka te maïze na kati ya biblia na transfiguration de Josie à Matina Mont Tabor oyo ezalaki cimetière batala yango na balivre de Jérusalem batia yango entre parenthèse na se akei akuti Eli na Moïse akuti te babimeli ye kuna Eli na Moïse na bomoi ya mosuni boye Josie amona Eli te amona Moïse te bakufa kala avant Josie azala na mokili mais lokola yaki kosala continuité ya etumba ya kozalisa Israël basomi to indépendant akendeki kosenga lisusu bokasi ya bayoyo babundaka ya mboyaya mwana nza tata omoni masolo moko ya kalango mwana nza maki kosenga énergie epa ya Eli na Moïse mokili eza ye nyonso na oyo babike nyonso egumbamelelaka ye Eli na Moïse jisaki nokosenga énergie mpo na bango ndeko nyonso ezalaka ya bango soi disant ya nzambe mazalaki koteka bibonga oyo okumisi wana mwana ya nzambe nyonso ezalaki ya bango mazalaki koteka bibonga soko Joseph asali bibonga ye Shayer akoti nango akebelela bibonga na bawenze na bango vivre te ndeko mais outi koloba wa te nyonso ezalaki ya tata na ye zila naloba omoni tolongolaka nano ata bango bapasteur oyo bazali koreproduire œuvre ya colonisateur ata niveau ya kosambela eleki mokolo mwana koloba na ye mwana na ye ya mwasi alobi zimi ye na ze na yango ezali ya molimo mosantu mokolo wana kopapa mwana mpo zila tokenda soko tuni motuna apesaka nga ntango na yanola maloba epai na bino ozokamusa nde batelespectateur oyo bazolanda biso na ngonga ezalaka kaka ndenge wana
ezalaka kaka ndenge wana message yonso tango eyaka ata ye mpe jésus akamwisaka bana israel tango soko emmanuel tango azali koteya bana israel tolongwa na menseignement oyo barome baimpozaki ezalaki kokamwisa yango ti babaka ye nekuluze bayoka ye mawa te soko tolobi jésus mwana ya nzambe zemi ya molimo mosantu tokenda na ino na contexte wana nalingaka kutu kosimba yango mingi te zemi yango po ekota ekoteli na ndenge extraordinaire c'est-à-dire biso toyebi bazemi ekotaka na bosangani ya tata na ya mama mais ya jésus ekoti na mopepe soko na nzela ya respiration soko na nzela ya kosokola mai force ya nzambe yango ezolakisa kapasité ya nzambe ouais zemi ekoti soko na matoi soko na tango maria baye ya mama maria tolobi nzela oyo ekoteli te toyebi te molimo mosantu fa kota quelque part te akoteli na baporo ya nzoto akoteli wapi po akoma na libumu wana point d'interrogation bakotunaka bino mituna te ma grande surprise zemi oyo eyaki na nzela ya bazemi ya bato ya mokili te ekoti na nzela extraordinaire nzambe asepeli na mari kuna na lola soko akendaki koloba na ye tokoki koloba mpe viole po avant opesa mwasi zemi fo bosolola malamu fandima masolo no ya bolingo pisanga ntango pisanga ntango makala moto kozala mutu na yo mais esika mari alinga nzambe eyebani te me mbala moko ati mwana bato zemi seka violaki tondimi zemi yango ya molimo mosanto nzambe na bonzambe na ya fulaki mopepe mais zemi yango a grande surprise ezwi 9 mois lokwa bazemi ya bato ekoka kosala 2 jours ebotami loko ekotaki na molimo ekoka kosala mpe 1 semaine ebotami melandi principe ya bazemi ya bato ya mokili esali 9 mois et plus grave maria ayoki pasi ya kobota pasi wana basi bayokaka nzila bakotelaka nzila mwana kotelaki nzila kobimela nde mwa elembo wana mais à la grande surprise zemi oyo ekotaki soko na matoi mokolo nsima ya kosala 9 mois lokola bazemi ya bato zemi wana eluki mpe bima balukeli yango pasi soko esika bakendaka kobota na ndako ya bameme bazalaki koluka nde maternité ndenge tomonaka basi mosusu azwi retard na mutuka motu ya mwana ebandi ndenge mari batalaki abota na nzela soni bakoti kaka na kikuku aboti te tolongola biloko wana na mitu ya bato soko bokotia mari mwasi ya nzambe okopekisa baleki ya mari zila tokenda zila bongisi esika wana ntango ozolobake soki bokotia bato bazotia mari mwasi ya nzambe te nzambe nde aitilizaki ye mpo na nzela na ye kolo ye soki akobikaki olobaki tozokomisa eza péché mari kokozala mwasi ya nzambe jésus olobi yango jésus mwana ya nzambe mwana mpe ya mari mpo mari aza mama na ye mais c'est clair ntango oze mwana ya tata oze mwana ya mama kasi seke mama na bino na tata na bino basanganaki mpo bazalisa yo te bongo ndenge nini boni ozali koloba jésus mwana ya nzambe mwana ya mari soko balobi mari mwasi ya nzambe oboya te soko bokomema enseignement wana bolimbisi ekokumba biso na koloba ke baleki ya mari bazali basemeki ya nzambe soka babiloko ndeko mais tango oboti na ndeko na ngai ya mwasi ozala président de la république obota na ye lokwa likango wande koya malili nsima ya ndako otie esemi ozesemeki na ngai tozala libota ya babola soko boti na ndeko na ngai quel que soit rang social na yo quel que soit niveau na yo ozesemeki na ngai quel que soit niveau ya nzambe lokwa serapesaki mwana mboka kabila kabange bandeko ya mama olive baza basemeki epa na ye mais justement bandeko ya mari bazali basemeki epa ya nzambe mpo eki kobota na ndeko na bango mais enseignement wana ezali lokuta mpo ya koimpose yo mayeba kumbi bayaki balongola mpo bakutaki niveau élevé ya spiritualité awa na mabele ya afrika esika tozongi na ebandeli tolobi biso tokendeki te epai na bango mpo tolanda mabina na bango nde bayaki epai na biso esengelaki balanda mabina na biso me baye badésoriente biso baye kodéracine maye ya biso en disant que soko biso tolobi tel azalaki na bonzambe abotamaki na tata na mama moto boye epai na biso asalaki abotamaki na tata na mama mais biso toyeli bino mwana oyo abotama na zemi ya molimo santo il ne change pas, il est le même hier aujourd'hui et éternellement soko na tango wana abotisaki na zemi ya molimo mosantu loko abongo wana te akokoba kobotisa bazemi ya molimo mosantu lisolo ya yesu ebanda pe suka esika moko
soko réellement Josué azalaki motindami ya mokili po nini falaki ba utiliser violence pour faire accepter bato Biblia tozokoma wana ndeko ntombele ebele ba téléspectateur bozomi na ngonga oyo ndenge ka tolakaka bino ke émission oyo soki oyebaki te fo kozwaka rendez-vous ya kolandaka yango po oyeba mai oyo oyebaki te tozosolola sur makambo etali bawei to mpe bamort kasi tokoki koleka boye te epai wana mokonzi ya bangunza na kati ya religion africaine fo mokusu ke mozala pana na ngola les mêmes les trois azangaki te koréunir bandeko baza na kati ya religion wana kosololana bango sur bomo ya baye oyo bakufa pamba te rôle na bango loko ezaka mayeba nyonso bapimela bayindo oyo epekisaka bayindo bayeba bango batinamaka na mokili mpo balakisa bayindo azalaki liboso ya bachef spirituel baza na kati ya religion africaine mpe na bandimi nde tolobelaka na langage moko universel bandimi azalaki liboso na bango basololana na bango sur bomo ya bawei nde tokosenga na bandeko na regiso boza prêt po balancele biso élément wana après tozonga masolo bandeko ntango élément wana ezoleka botinda batesto na bino ntango tozonga na plateau ndeko ntombele bongo ayendola na bamituna na bino nyonso na banimero eza affiché ndelo toti ekaboli mokili ya mosuni na mokili ya molimo awa na molimo toza na vi totelika bongo awa toza pepakalunga ngwe pepakalunga awa bato baza na kati ya mokili boboti na bana na ye vi age ya bana oyo boboti nasungaka bana ozolanda ok siko boboti telema yaka siko yaka sika donc considéré sikoyo moboti azongi mokili ya molimo atiki siko bana moto akosunga bana aza te me moboti akanda kobandela wana na kiti oyo sikoyo soki bana oyo balingi bakanisa tata azonga te ezaka lisolo iketa soki bana balingi bakanisa tata bakoka kotalela ye soki akei to bakotalela kiti po bazomona ete omoni a chaque fois bakolinga bakanisa tata bakokanisa ye ndenge baka kobandela na kiti oyo bongo donc kiti oyo ekomi souvenir na bango ekoki kopesa bango mawa tukomi kopesa bango soki bakanisi tata tozalaka na ye atikaki biso bana mike soki bamoni kiti soko bakomona kiti ekolambele bamonani tata siko bano ndenge batikani mosungi asaki ok siko ndengwa yotali bano baza betike oyoki mawa na motema kusana pembeni koya kosunga bango eza kaka lisolo sikoyo konsole bango wana nsima na ngo olobake naza eloko te na kopesa bana sikoyo bana espoir bamamesa lokole ke bango epai ya mosungi bongo ok siko moboti na esika oza na mokili ya molimo parce que molimo nde eyaka nzoto etikalaki kuna siko olingi osunga bana na yo na ndenge bavandeli bongo baza mike soko kosunga okopesa lisungi epai ya nani po asungelo bana ndenge yozala kosunga balo moke matembe mingi mokonzi na kopesa biso maloba soki nalingi nasungaka mpasi na kosunga bango na nzela ya ndengwa oyo amimonisami liboso na bango ozana mongo ata livre kaka sala kaka geste wana okopesa ete oni bapeselaka bongo omoni sikoyo lolenge yo sikoyo mpona koya
sikoyo kosala nini parce que ye azomona te lokola azomona yo te kende kosunga ye bazomona te okopesela kodeni eza simple kaka yaka déposa mon respect omoni oyo azomona te sikoyo yo moko dinga amona eza simple c'est sikotieko
bato sikoyo yo tata kamokoli ya liboso wana nyengo wana suki ya mibale osala mibale na kopesa kutu ya mingi ya koleka mosusu te eza kaka na oyo kozalaki bongo
proposer bana bozonga na bino na ndako. Bozonga na ndako na bino. Mais na ntango wangu batozonga na baboti. Po eza kala biso. Soko bana bauti bayebi oposa na bango. Siko ndengo lingosunga bango kosala nini. Matono mfuna upesa biso maloba. Tokokota kaka na likanisi na bango. Tokoki kozwa moke oyo tokozala nango totete. Mais faut qu'il va wana. Faut qu'il va de côté dans le bazar. Siko tsela zonga. Poya tshisa. Tangu bana ndo bazori ya kikeko hivi. Diba yeko tukayo papa. Esika bakomba nzoto. Ko pasi eza na bango. Kokoloke sengo tomba wa. Tokoyoka mawa. Kona bana na. Ngi. Bana balobi mama biso tozoni yo papa mingi. Bana yo kenda otika biso. Biso pasi. Me mama okanisaka Biso. matondo. Nena bongo tozongi na biso. Na da joade. Joade kina loboko. Wedimu bokende. Siko mama bana batini bakende omusala. Bana batini bazonga ndako. Matono mokonzi na upesa biso maloba. Tokokota kaka kati na likanisi ya ngati na biso. Okota modeni kusala. Bino babasi bokusa. Wala ndaka malamu reaction mokila mwelimu. Bana roba yaki bakoka bokoko. Badini bazonga. Soki ezalaki na kimosuneli bakosala ni. Parce que si vous pouvez vous battre là-bas, bango bazomona te mais yo tozomona bango. Oke kotika bango ti moni tina tobele na bango tina biso mokila motiko. Parce que quand vous bana baye moboti azoloka mawa bana na ajo na badeko tambola na bango. Omoni siko akotika kile tebo soga ile mmoja boyoka kama mwana mundu kaduta parce que ko bajayo sous surveillance ya bakoti na bino pe bokili na bino ya moliko siko to soga na keto konga ndio bana ya salawa kotala bozozo soda ya mobana bakoma na ndako soda bokanga nango awa kwatelemela soda bokanga bana no bayebi te soda aza liboso me yo lokoza na mokila molimo ozomona ke soda azali awa siko komema bana notelasi Biso. omoni siko bana na makanisi bamoni kaka makanisi eyeke tochange moni mama kimisi bana na ye mwana motu kaduka bwangi liyinga yango siko soda bana bazala koya na nzela soda kwakanga bango mama lokola aza na mokila molimo asi amonaki ebana ne soki bake nzela wana soda kokanga to bakokwea na likama sikoyo bana bazomona te oso me moboti azosala nini siko asali nini akoti na makanisi na bango bana baboni kaka motema moye bakende tubwa boye ezali makanisi ebomwani bakekobaloka boye bakomaka na ndako te wana motuka duta boyaki sikoyo bana bazongi na ndako mokoti akengelaka bana na eske bana bamonaka mokoti po aza na moli me mokoti amonaka sikoyo bana na kati ya ndako soki bolingi bozwa bisungi bozonga na bino na bakiti bino bozalaki mama na biso ntango azalaka aza kolinga kutu te tobela azala kolinga te tozwa mikakatani
lokola komi na mokili ya molimo eza lisolo okende te ozakaka bulebele lokola komi na mokili ya molimo siko soki oza na posa ya lisuki okobengani alo mama nini okobenga koyebisa baza kosoma biso nzambe koyebisa azalaki kosunga biso lolenge wana abelelaka ata mwana ndenge ayanolike tokobelela ntongo yango nano obelela ntongo oyeba kosala na ye mwana abengi moboti mpo ye kosunga omoni ntango tozoloba te tosambela paye toyebaka quelque soit ata kutoza ndoki ozolika bana na yo bongo ata oza moyibi oza koyiba mpo na bana na yo ntango okomi na mokili ya molimo sozokontinue kolinga bango lolenge wana ata baliko ndeko na yo oyebi misala azalaki nango azalaki na kolingo na ndeko na matondo mingi toyeba baninga kolingana mingi opesa bino mitro sikoyo olingi ovoyage mpo babengi bino na mosala kisoda boza na saki wana mookende nango eza te sikoyo olingi okende mosala matondo mokonzi kolinga soki tolingi tokende tokolinga totikela bango maya ya biso motemo tiena jena ngai tozala makati sikoyo moninga ke atikeli yo omonelaka ye na nini kaka kende na yo na mosala soda ekuna okundaka bitumba ozala kaka bomolimola ye sikoyo moninga akende atikela yo nini saki na yango atikela yo saki siko saki oyo kokolo akoya akuti ebeba to eza malamu esengeli akuta yango eza malamu diye eza na kati panzana to esengeli ezala malamu esengeli ezala malamu a chaque fois omonaka biloko wana okanisaka na akanisaka moninga na ngai nesika esika kende atikelaka esaki ngeta sikoyo yo na ye relation eza leteli nini etoni ya saki oyo atikelaka soko obateli yango se kolingaka iye me soko obebisi yango seke nalingaka ye te soko konsidere saki opi moninga ntango akoya akotia esika akotiaka na esika ya banégligent ye na négligeaki ye na sabotaki ye que ça soit raison wana opesa mapo ekomelaki ngai yawa yeba yango te ok est ce que en réalité yo sabote ye to osabote kaka nde saki na sabote kaka nde saki mais saki nde ezorepresente ye sikoyo ingeta kozolanda banso ye kuna aza na ye mobimba atiki nini eza esalelo ozolanda me sikoyo esalelo wana na maboko ya ndeko na biso ezorepresente nani soki olingi olakisa bolingo na yo envers ye ifosala na batela saki oyo obatela me yango okoloba na bato nyonso ekunga nango kasi saki oyo ekonga te kolo nango aza wana te kolo nango mobateli ya saki wana eza nani biso soki ekungi ngambo na mutu na ngai soki ebengi na mutu na ngai me malamu ya yo moko ekunga kasi oyo wana ekonga te matondo mingi alors ndeko ozalaki kolinga mingi atikela yo nzoto oyo akei na mokili ya molemo atikeli yo nzoto ndeko na ngai ngonga ya kozonga to ndenge oza wana eza lokola oza na nzoto ya ndeko na yo oke kotika ngo na bikinga mpona olakisaki olingaka ye ifo osalani fo batela bikinga ifo tonga ngo obatelaka nzoto na ye obongisaka ngo olekaka kuna soki arenie oyebi arenie
ata mpuku akota na sake okutika ekalia ata soki moke ata soki moke te okendokengelaka mpe bikwinda bandeko na bino eske bokengelaka bikwinda bandeko na bino parceke bandeko bazonga batikele bino bazo boke kobomba yango bongo bino na bango souvenir eza nini nzoto botonga pone batela mamala bopankusaka bitonzala mama tika biso bitonzala bato Romaria sikoyo bana baleli baboti okende ozoyoka okinenge bana baleli ndenge baleli nza okokende bosunga bana okende bosunga bana otala okende osunga bana kende kaka sunga na yo pesa pesa tana maboko likambo te batoni otala sikoyo mokoti na mokoti ake ngambo nini ya bana na metango bana baleli bana nyonso motu baleli nani na kati na bango azwi likanisi te napesa na oyo yanga na ya moninga motu na moto aweli bana na yebaka oyo ayo nde na mokili ya molimo kuna omoni dosie meme ya yesu na kumukibangu kaka bongo jamais kumukibangu akoyoka kolela ya bamidele akobanda nanu koyoka ya biso yesu mpe akoyoka jamais ya biso dayere kutu lingala lupakango te omoni alobaka yango te sikoyo ndenge tozamwe kopesa nanu mokoko kopesa mokoko ebino bakoti kopesa mokoko kote bana bazali kopusa pembeni kopusa bana Holanda, Alokoke.
kendo sunga mwana pole kimungo naye omwani kwenda keko kile sita permita sasa kukuta mwana naye nani tozana luka boza ka bongo botala kate biso nzala nakati na bino mibale mwana ndani ya yo kaka ya bango ninopesa mwana na bino oyo adobaki mama azoyebana mwana adobaki zonga lisusu mwana nani alobi mwana nani oyoki mongomona kendo sunga mwana oyo alobi seke mebele babandaka na ndako bayebi mingongo ya ba bazokende ndenge bazokende kosungela moboti na moboti azokende kosunga kaka mwana oyo nani azolakisake oyo alobaki eza koni me bazoyokela kaka na momoyokelo belelaka natomba bapaya okelo belelaka je t'adore je t'exclame Mato. Mwana ya nani azoto baba? Basi na dilo, kendo sungai. Kwa nobia sana nzala. Bozo. Hello, okay.
ceux qui vous bénissent. Oh, viens, je te glorifie. Vous avez un petit moyen, il y a papa. Si vous avez un nègre aux arbres, vous avez un nègre. Hein? La kindo côté. Mais mot de pays. Mot de pays. C'est comme Kima. Hein? Comme Kima la banane. Ah. Réalité, voilà. Ah, oui, il y a le boy, Mutuna mutafi banana. Banana golke. C'est clair. Parce que quand nous avons mokili ya molimo na biso eyajisaka selon ndenge nanu tokandelaki na mokili ya mosuni nde bakei sentiment oyo toza nango na mokili ya mosuni ya mutu na mutu na bandeko na ye mutu na mutu na libota na ye yango wana tomemaka ntina mokili ya molimo. Alors soki kutu eza bongo nani individuellement na mutu bongo na race na bandi ti soki totie mundele awa ata arabe awa ata amibiki arabe awa mutoya kosunga ya kosala te bongo me baoyo bayindo bakobanda kotonga yango biso basosoba tosala nini okoyoka banongo ke lokonya mingi mpo na bino baso Maintenant, nous les téléphones qui tabandent ko bazo réagir et belé vraiment na ba testo na ba appel et ne kondomé to landi fo mon koso et pas wana pour ça na bino ezanini bolongolisa bayindo bobangi ya bakufi to ninga zo expliquer le ba biloko na ninga ba exemple pesi wana to ça la vena clair zo bangi sabatwa nde kondombele zo bangi sa penza bato moto akobanga ndeko nanga tambeze moto oyo bamelisa occidentalisme moto oyo baderacina na misisa na ye omoni nzete ye tokomona ke telemeze kobota mbuma bokasi ya nzete ze misisa oyo ze invisible ndenge biso bayindo bokasi na biso ze bato bakenda na mokila molimo bato molimo nini odo bakufa to mosuni ndeko kufaka oyo ze enveloppe et contenaka molimo un moment donné lokwa mosuni esalemaka na bosangani ya tata na mama tata keli likolo na seto nzambe atie molimo un moment donné mosuni wana yango ekolaka yango enunaka ekokufa okozongisa yango na mabele po botikala nango wana po bino nde bosalaki yango molimo lokola bino boyebaki te eutaki esika eutaki yango molimo mpe kozongaka na mokila molimo me kei te po ebunga ekei te po ekufa nzoto wana bino nde bosalaki azalaki mama na bino tolelaka mpo nini ndenge tolinganaki ndenge alingaki biso ndenge tozalaki akomi kaka ndoki mokolo akati molimo tokomaki ndoki ntango azali kobela tokomaki ndoki ti bozalaki kozala na ye te affection ye mama wana azalaki nango na bana tolandi awa na mateya nesongi ya nzela affection ye tata wana azalaki nango na bana na ye akei na mokila molimo na molimo différemment na ndenge bandeko mu Yesu bateyaka tokendeki na deuxième monde tokendaka kosala kisi na deuxième monde mais tout longo payer sur deuxième monde justement na devant sango ya koloba que oyo biso esika tofandi ndezalaka deuxième monde premier monde esika ya milimo esika mokile bandaki tango yoki na Biblia na bango balobi créons l'homme à notre image c'est que bango bazaki ko exister na monde nini na monde ya liboso premier monde nde sengaki bakenda na deuxième monde kokela sika basemblable na bango donc dans deuxième monde yango tu vas zo bakato lié to woki na deuxième monde vas zo bakato sambo wana zo sala le côté théâtre ya jouer théâtre ya mangobo
soko moni moto yonso bandi o na témoignage tango tozwaka kindoki tokendaka na deuxième monde jouer mangobo za masolo lokuta masolo ya lokuta po même mokili bandeli kuna ndenge nini ba renverser ba ordre wana mokili bandeli kuna premier monde ze kuna deuxième monde nde monde ya biso yango tolobaka mokili ya mosuni to monde physique eze photocopie ya monde spirituel nde original makambo ye tokosalaka na moi eze makambo mokili ya molimo yebi pe monaki moto amema bino te na batémoignage falsifié mpo na komema pourcentage soki na comprendre bien toloba nini bandeko nyonso basalaka batémoignage na baeglise oyo nga na pumbwaka na biso tolokaka na butu balesengaki ndoki tolobaki eza bamasolo moko mpona kolalisa bayindo pongi tobengelela yango bongo moyebi liboso bato bazalaki koloba mpe na batémoignage ke deuxième monde yaka na inde lelo bachange mpo bamoni inde yango ekomi esika bato bakomi okenda kotanga inde yango ekomi koya mpe awana na commerce inde yango ekomi kosala mpe bainvention ekoti na mokili ya mwa moke ya développement nde babongoli tolobi deuxième monde eze monde physique monde ya matériel oyo tovandi oyo biso bato ya mosuni tozali donc soko kobengana milimo mabe fo tozongisa yango na premier monde na tozongisa yango na premier monde est ce que ozali mpe na nguya yo ozongisa molimo na premier monde mpo soko yo ntango obotaka soko kaka premier monde wana eboyi kotinda molimo nango yo beti lisolo ya morne yo reproduire eloko yo osalaki me bimi eloko ezangi ntina mpo molimo ye te kolata nzoto wana yo zee na kapasité te ya koloba nzoto oyo molimo eyelata te bongo ndenge nini yo koki kozwa bokasi ya kozongisa molimo kuna ndeko ndombele tokoki kokabwana boye te malgré tozoshite na soki émission batesto ekomelele biso mpenza ebele kolandelelama te info mokusu oki ya mozala mpana na ngola eza na mama na biso moko depuis commune ya bandal mama Cécile azolonda so na ngonga oyo alobi asepeli mingi vraiment na baargument na bino asepeli mingi na mate info mokusu kasi eloko ezobangisa ye lelo na kati ya foi chrétien eza mutuna oyo tokotuna bino mpe bokokende memo mpe na conclusion lelo na kati ya christianisme na islam bato bayebi ke soki bakufi bakokende lola epai wana na kati ya lola bisengo ekozala oyo bakosala mabe bakokende lifelo ntango bino boye botelemeli lola bolobi eza théâtre ya mango obengi kutu théâtre ya mangobo lifelo obengi soki théâtre soki ya banani wana soki ya zwezwe soko ndeko ndombele lokola toza na fumukusu na plateau te toza na bino yango fo totuna bino mama biso tuna bino soki biso bayindo tokufi tokendaka wapi mpe avant biso tobotama towutaka wapi maloba epai na bino mpe bokomema biso moko na conclusion mpo na émission mokolo malelo batelespectateur pena baza mpenza ebele na ngongo baza na posa ebiyano maloba epai na bino ndeko ndombele matondo ndeko tambi matondo pena motuna ya mama na biso sesi bolimbisi soki tokobakisa mwa nini wana soki mama alobeleli bongo za mpe par rapport ya nzembo alanga nzembo moko ayemba awawa bato ebele aza rekoni oyo ayemba ke tobanga liwa pamba te toyebaka te esika tokendaka toyebaka mpe te esika tozongaka lwambo mpe ayemba tobanga liwa sikoyo yango omoni mama Cécile atuni motuna wana towutaka wapi soki mpe tokufi tokendaka mpe wapi maloba epai justement motuna yango osali yango bien mpo moto ayembaka alobi toyebaka te esika tokendaka nzoka esengelaki abanda nano na koluka koyeba esika autaka ntango mama alobi likambo ya lola likambo ya lifelo eze badessin caricature basalaka mais soko yo oyebi lola kasi na badessin te na balivre te lola esika moko banjelu baka na mapapu ya pigeon kuna batomate ya mbumeyaka monene okwa kokoti moto na lion bazali kolia soko mpe moteke fanfare ebetaka mokolo nyonso ya bomoi na lifelo esika bato moko boye ya moindo lokola ngai na yo bazalaka na mapapu ya ngembo baka na mikila basimba bafurushi batiaka bato na moto dessin témoin nango azete moto mona ya lokuta théâtre ya mangobo ya mangwau ya zwezwe wana makambo mazangi ntina okoki te kopesa bana ya lelo badigere yango makambo mazangi ntina me biso tokoloba nautaki kopesa ndakisa ya ntango bato babotaka morne biso na mokili ya mosuni tozali na kapasité ya koreproduire mosuni matériel
molimo uti na mokili ya molimo kuna basali choix batindi molimo kolandela bilembo ya libota kolandela koponama ya tata pe ya mamo basalaki mosuni wana nde molimo wana eye kolata nzoto wana po abengama moto aleli nge mwana fongoli bilembo ingeta aye komekama aye kokokisa na mokili ya mosuni soko moto akufi tolobi kokufa eze kokabwana batikeli yo nzoto na yo yosalaka tata mokili akokenda na nyongo na yo te nzoto na ngai tobotaka na mwasi na ngai te ndenge yosalaka yango ezalaka sans vie bomoi ezangaki bomoi batikeli yo mpe nzoto na yo wana ezanga bomoi molimo ezongi na mokili ya molimo ntango tolobaki mokili ya mosuni eze photocopie ya mokili ya molimo organisation yi eze awa na mokili ya mosuni eze mpe na mokili ya molimo vie mpe eza kuna bomoi mpe ezali mpo molimo ekufaka te wapi yango ndeko ndombele a 0 metre na biso otunanga eloko moko wa malgré biso batunaka so mais yo otunanga awa wa yo lobaka lola otunanga na lakisa lola ezalaka na biso ke lola ezalaka likolo oboya yango nga mpe na tuni yo lelo osotangela so mokili ya molimo ezalaka wapi wona eza mutunu ozokabwanelela mino me nalobi mokili ya molimo eza ya 0 metre na biso awa kaka na mokili ya mopepe awa kaka na espace vide oyo omonaka espace vide yebaki eza espace habité eza vide na miso physique mais espace habité donc espace vide ya elite eza lokwa na mai mbisi te ti azali kotambola ye mpe azali komona lokwa azali koluka baespace vide mais azali kaka na kati ya mai ndenge biso toali na bato oyo bazali na basensation éleve balobaka tokutana toute na leki rayon moko nayoki lokwa suki ya moto etelemi te oyokani kaka kolandela elembo na yo okrétiane to osentir okutani na bahabitant mpe ya mokili ya molimo baze na kati ya mopepe donc na mokuse tokoyebisa bandeko moto soko akufi akomi ndoki te akomi esprit de mort te même affection oyo azalaki nango po ya bana po ya bandeko po ya baleki azali kocontinue kogarde yango nzoto nde ekufi nzoto wana esika tolalisi yango il faut botosi il faut ya respect mais mpona nini badirigant bato ya mikili ya poto baloposo pembe cimetière ya mondele ata ya ba 1800 tokolikia mbala ya nsima tokoya na baelema bokomona cimetière ya mondele ndenge ezali entretenu très bien entretenu kasi epai na biso fulu zamba pour laisser les morts enterrer leurs morts. Et pas la biso fulu zamba wana saki loba esuka ndeko ndombele botale pona émission mokolo molelo kasi bandeko esika bozwa mi ebele telefone na penza kita tozwi ba testo ya ndenge na ndenge ya baye oyoyo ba viva mingi pe na Europe ba pesi ndeko ndombele longona mokona fumukusu mingi ba raison ba lobi ete ba cimetière ya 1800 ezali na Europe ba cimetière ya première guerre mondiale soko ki ozomona yango botala ndenge propriété eza na kati ya ba cimetière wana balobi pe loko moko bike mundele pa na ye mokolo na mokolo ndenge ndeko ndombela lobi awawa akenda ko visiter za kaka date ya le 1er août te kasi biso awa eza pe na ndeko moko atini témoignage na ndeko bolimbisi penza malgré totangi message na bino te mais to promettre na émission ekoya totanga yango ndeko alobi ete eloko mfumukusu alobi na kati ya bosangano bazalaki nango na ndeko ndombela bi aza penza na raison bi ye maladi oyo bande kotungisa ya tuberculose amela bakisa ndenge na ndenge abika te kasi akutanaka na nzela ya ndoto na leki na bango ya suka na leki na bango akangelaka ye apesaka ye mai ntango amelaka mai wana na ndoto ntango alamuki na bomoto boye les mêmes formules amonaka basalelaka yepaki asalela yango abika tina lelo abike oyo alobaka bato bakufa bakenda eza elokuta eza pe na ndeko moko aza chercheur ndeko Patrick akendaka Egypte alobiki ndeko ndombele eloko alobiki Yesu akendaki kosambela na cimetière Elina Moïse babimelaki abeza masolo ya solo abimota bord wana ezaka cimetière olio fingaka lokosala ba recherche tata mama na nzela ya machine tozalaki na ndeko na biso ndeko kwaku elongo na ndeko timba basungi biso na émission mokolo malelo pe na les grands réalisateurs Nef Lumière ndeko ngala invité mokolo malelo ezalaki ndeko na biso ndombele botale oyo mokolo na mokolo chaque lundi na 22h pe chaque vendredi na ngonga ya 11h wana na télévision pe chaque mercredi na ngonga ya 21h10 pe chaque vendredi na ngonga ya 22h10 oyo toza na radio na fréquence ozali 89.0 soko sepelaki na émission tinda mituna kimi nzambe ezala na bino tokutani na poso